Nzambe, merci pour na kolanda ngai sikoyo na kati ya télévision. Merci na yo mutu yoso zuli bakwa kolanda nga na obalelo. Na kolinga pato banda mutu yoso zolanda nga tokanga miso to sambela. Zambe to peso merci pour na émission o na ngonga o na liboto bazolanda biso, mulimo santo sunga biso. Au nom de Jésus, Amen. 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 Comme on a prophète, papier qui la vase de l'éternel. Visionnaire, église d'évangélisation et prophétique, armée céleste. Les hommes ont venu Bongolo, numéro 22, comme il a karam. Dans un message, je vais vous dire que nous avons besoin de mutumoko na tongo makasi ayatokuta na venu Bongolo, numéro 22, comme il a karam. Tout ça, chaque mardi, jeudi, vendredi, à partir de 14h à 19h, dimanche à 8h30, nous avons rendez-vous à Moko, na Tongo déjà à Yakatukuta, na Avenue Bongolo, numéro 22, na commune Kalam. Nous avons direct, Epsabande Kuna, Sobazora Nanga partout, Babong Sabaniti Kobenga, Okoloba problème na yo, na Koba Sambela Ponayo, Susinangeza Lika ke Okotani Asikana changement, Okotani Asikana témoignage. Nazanga mokote na zelongona banananga évangéliste Judas na évangéliste Jide na bina za direct bongisa ba unité na yo pona ko benganga loba problème na yo na ko sambela pona yo sope loka oyebiso ezali na oyebisa yo bien ça bande ko so bazolanda ngake les prophètes papier qui la face de l'éternel aza direct a message na ngolelo ezali ya koluka bato bazalo kondima bato bazondima basali ya Nzambe bato bakroaka ke Nzambe asala kape à travers basali na ye bato mate bato bandimaka o bazondimake ndenge nazoleka boye mutu moko aza na problème obenginga asambeli pona yo lola ebi kokota likambo no rendez-vous za moko kake na tongo déjà awa yakatokuta na veni Bongolo numéro 22 akomina Kalam eza tongo moko spécial ya koyamba mutu nyonso moko na yambina obanda koyamba de 8h 12h to kati na PMI à 14h to bandi kilt na veni Bongolo numéro 22 na commune ya Kalam na kolinga va to lo banyoso fongola Bible na yo bako tangela biso na Matthieu chapitre 11 verset 12 na bandele sur koloba fongola Bible na to kotanga na Matthieu chapitre 11 verset 12 et le bénini évangéliste Judas. J'ai lu dans Matthieu chapitre 11 verset 12. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Depuis le temps de Jean-Baptiste jusqu'à présent, le royaume des cieux est forcé et ce sont les violents qui se sont parés. Car les prophètes et la loi ont prophétisé jusqu'à Jean. Et si vous voulez comprendre celui qui est Élie qui devait venir, que celui qui a des oreilles pour entendre. Bien sûr, le mamalam a expliqué lobi bokonzi na Nzambe résultat ya kobundisama depuis kala depuis banda kala e bandi kobundisama e bundisama lo lengeni ndo mwana ba témoignage na Alexandre lelo awa batebeli bakolanda ba témoignage wana amen bato balinga kondima Nzambe te bato balingi ko reconnaître grâce ya Nzambe te ndi bachaka tembe ndo moni Yesu azolo balobi même na Jean-Baptiste ayaki bato batelemela kifi baboyaki amen bato baboyi bomona mtu wa témoigner tena kendeki na Bongolo 22 Nzamba visitenga tala bubu obona bato bayibi grandeur Nzambe te bakuboya ndi baboyaka ndi Yesu ayoko balobi Jean-Baptiste ayaki abuchaki te makambo nyonso Nzamba za kosala travers nanga pe na ye o tantone o aza Elia o aza bubu donc ba comprendre on va comprendre pas comprendre ba ngopé kadi mais bo kanisa te ke bozo bundisa nga bo bundisa nde bokonzi ya Nzambe amen po nyonso salamaka awa eza lokumu zo nga pa papier kilate lokumu zo ma zo nga pa nani e pa Nzambe tata o ya pesi so tango zo telemela biloko ndengo wana ko kanisa te ko zo telemela papier kila mais mona ke zo telemela Nzambe o ya te bo Nzambe na kati ya papier kila amen ndo mona ka bato mususu mona sala ke no masumu te okeli felo parce que ozayi ko limiter Nzambe ndo moni batibeli azo sambela trop
mais nzambe mwa visite za depo ni makambo ya minene achaka mwe pa sata Nakisi, c'est ça. makambo ya mike ndachaka na bunzambe no moni nzambe moya solo ma minene na vie ezati awasolo kama mamike mais nazana besoin mutu moko oya kolandanga minicho ba numéro so mwana télévision eza ba numéro na ngana lobi naza direct soki ozo croire que nzamba sala kibile mwa minene na vie ya Jean Baptiste na vie ya ba Eli na vie ya ba Moïse lelo pe azala mama kokia kosana na kati ya papier kila okubenga na ba numéro wana pe okoyana rendez-vous ona zo le beza spécial nazo banda koyamba na tongo 8h 12h na kati na pemi 14h na banisiko kilte ya mutu nyonso na kati ya église. Amen. Donc de 8h à 12h za spécial na kati ya bureau oyeba ozokota ndenge nini pe anezo sile la ndenge nini okozwa prophétie na yo nyonso kozala tiko tak na biki bato bandidi ya kobenga nga na bina za direct kombo na nga prophète papier qui lavage de l'éternel naza na souci ya bato batiaka tembe te na makambo nzambe mais naza na souci ya bato bandimaka nzambe Amen. bato bapesaka confiance na Jésus Christ de Nazareth asalaka à travers basali na ye. Yes. Na kosenga na régie batelanga na témoignage ya bato bandimaki nga lokola to bana nzambe ntango bayaki tokutanaki na déclaré liboso na bango nzambe asalaki nini yango mpe naza na besoin mutu akola na témoignage ya mutu azo témoigne sikoyo obenga nga oloba problème na yo naosambela mpo na yo soit na kooriente yo nini nzambe akosala mais oyo eza très important bato baotémoigne parce que bayaki na kosa mutu moko oyo tokonde na fin de l'année yaka tokutana na bikoyamba ezobanda 8h 12h na kati koyamba na pemi moke 14h na bandi kilte olingo bamukolo yango si samedi eza lobi lelo toza vendredi na butu naza direct awa so benga na osakola mpo na yo epuis na osambela mpo no me nalingi ozala mondimi ya te pe te zala mondimi ya koya mpo kozala na témoignage ndenge balinga be batémoigne yesu alobi awa bos ne Jean Baptiste ayaki boboyaki makambo nyonso asalaki bozali kondima te problème na yo wana maladi wana obika te mpo tembeleki wana baproblème wana esila te mpo tembeleki mpo okendeki kote moko boye basalisako buzoba basalisako makambo soki ya ndenge nini okata bato nyonso bandenge moko te eya na bato mosusu oyo nzambe atambolaka elongo na bango neti ngai nazoloba bo naza sire ndenge bato wana batemonaki yo mpe soko ye okokota 2019 na témoignage okokota yango te na baproblème wana kobanga te mpo janvier elekaki février elekaki sokomi na niveau ya décembre na moment oyo ozomona ndenge koperdre nyonso non suka mpe eleki ebandeli na ngira oyo atokutana benga na banimero ozomona wana nabi naza direct rendez-vous ezaka moko samedi déjà de 8h tozosambela dimanche te dimanche tobiso tosambela te tozobandaka de 8h à 12h wana nazoyamba spécial na kati ya bureau olimaka mno bato bayeba te biso baye na kati ya bureau et puis 14h30 na banisiko kirti normal tosilisi 16h nazobengo na veni bongolo numéro 22 komi na kala batelanga na témoignage ya bato bakwaki nga lokola mosali ya zambe nde bao bandimaki Jean Baptiste oyo bandimaki Jésus Christ mpe bayaki oyo bandimaki ba Eli oyo bandimaki ba Élise bazalaki na tembe te ntango bayaki nzambe asemanifestaki na kati na bango bato wana mpe lelo bazalaki leo balabaki nga bayaki bandimaki makambo nazoloba ndenge ozolanda nga e problème wana esilaki nzambe asalaki nasengi na régie trésor candole atiela biso bongo tozonga nsima
Omoni elo na oyebisa susi na ngeza mutu azondima Yesu akotikala bongo te. Amen. Mutu azondima keza mbasala akotikala boite. Omoni mama wana po waye ezaki pasi mwana lobi jamais toke kolanda mutu wana na satire nzamba za na kati na ye. Mama opesa na desa bandaka etikali ozolandanga yondo zo vibro zo mona oza fin de l'année. Nous avons ça direct. Ba numéro zo mona za ba numéro na ba musu mona ba numéro bien na télévision na pesa na munoko pola ndangadi. Okobe ngana 082 81 230 16 Bengana 082 81 230 16 Nabina za direct. Nalobina za direct. Mwana mbala ochangula boyoki malade azalaki nango. Na après kopesa ye prophétie na sambeleli abiki chikotaki. Ngana bomba bilongite. Ngaso biki na bongolo vende do bombe longite do lakiso longi. Pona ko lakisa ke nzambe ndazo sala. Na wote to bombe longi nita ko za ko belo bomba ke longi. So biki to ko lakisa longi no ba mona mnene ya nzambe. Amen. Yesu alobi malamu awake. Periode ya Jean Baptiste makamba salaki bachaki tembe. Mwana na moto paye awasala makabota tembe siko bolingo ni manzamba ota na niveau nini. Ngana na posa bato atembete mena na posa bato walobi na lembi makabona zo vivre. Nazo luka musali ya nzambe nazo solution. Ndenge mwana mbali wana baye famille mobimba. Babi libota na biso ko suka boite foto luka musali ya nzambe. Nzamba sala musakoleza ya maloba tena baye preuve. Amen. Na olingana lo bashuti. Na osenga yo samedi na tongowa. Yakatokuta. Nazo yamba de 8h à 12h. Samedi ga ya lobio. Kaka wade to ale vendredi lelo. Samedi nazo ya nabi naza direct. Comme on a un prophète papier qui la vase de l'éternel. Souci na ezali fin de l'année ezali le fin de blocage. Tango ane zo koma na fin, blocage pe koma na fin. Amen. Maladie pe koma na fin. Amen. Bondoki pe koma na fin. Amen. Ozokota ne asika ozokota na changement. Mais ko bosa na te lundi le 31 décembre nous on a veillé. Ouais, on a veillé le 31 décembre. Biso na armée céleste na bongolo 22, tous en a veillé. Satan a ko distraire yo jamais mon ensemble. Mais samedi na rendez-vous spécial. Dimanche to ko sambelati. Mais samedi déjà a dozana na bi na rendez-vous spécial. Na veni bongolo numéro 20. Na zo banda 8h 12h. Na bandi ko yamba mutu moko na kati ya biro. Oyaka na biki na kaye. Bato ba yaki na biki na kaye na bongolo 22. Na sakola ki pona ba ko komaki makambo na lobaki. Réalité pe bongolo ndako. Amen. Yo tango zoya na yamba yo yaka na biki na kaye okokota na biro yo moko. Makambo na webi soda yo moko. Koma yango pe na kaye. Après ko yamba na biro ti 12h na kati na pemi na kotire ba prière na kati ya biro 14h30 lobandi kilt ona église mobimba 16h. Na pamboli bakinyo surtout bazongi bandako dimanche mtoza kuvana ozana ndako kusala makambo susu. Lundi le 31 décembre tozana veiller. Veiller na biso ko banda 19h30. Amen. Na lobi na bongolo 22 na commune ya Kalam. Amen. Na lingi batela ngabiso deuxième témoignage. Na ele loko lobela ba témoignage po etikali yo. Ozite akola nanga TV mingi. Mais tito komi na fin de l'année ozo ya kate. Olinga oya mezala batu moko ba démoin découragement bazala ka pembeli. Amen. Olinga oya ba faiblesse côté la ka zo décision turo boya. Yes. Na lobi yaka tukutana.
chance oyo na opesa yo ya fin de l'année za chance asuka pona lipamboli na yo. Amen. Batena ba témoigner poni ba yaki. Nanga na posa yo pe o témoigner. Batela ngai deuxième témoignage. Ya bato ba pesa kinga confiance. Soko za na confiance na ngate ko yate. Mais soko zo pesa na confiance. Oyebi ko ya ko luka musala ya Nzambe. Mais soko zo na tende. Mwenza ambasala ezati. Mais soko zo pesa na confiance. Ozo considérer nga do kasi. Tabo do pesa mutu confiance ko ndini. Amen. Tabo considérer nga c'est que to ko lobeko kota. Amen. Bato na ala kemno ba témoigner parce que ba pesa kinga confiance. Amen. Abenga téléphone. Na lobi na yaka pia ye. Nena on touche ça yaka ote lobela na télévision, lobela na radio. Ko lobela na télévision na radio et la solution té. Les solutions zali yaka to kuta. Amen. Okozwati kotaki nao na ndenge za clair. Na sengi tezo kandol na Christian Dogi batela ngelo moko ya sika kuna po ete tozonga lisusu. Lobana lobana. Lobana lobana lobana. Naomba. Nzoko te lobana lobana. Naomba. Omoni. Pomota de pere na famille. Hein? De pere wa nzomo. Na famille ni bosoko ma des personnes. Utama hivi kufanya. Na zolo ya watu kwa sababu ya kupule mama. Sasa. Libéré. Pourquoi il va le voir? Contra mama bangu. Usana contra nini? Anda kwani aje utai buka na. Mboka ile utai. Ananga. Utaka nanga. Kwani usuna. Teko, yo. Masa bana. Sera obala hii. Azoria. Anaanza tendo. Anaanza tesa. Saida contra naye. Saida contra naye. Anauza nguo. Sasa mtu. Okay, na chiki moto ke. Pele sawa. Pele sawa. Sina kufa deja. Hawe kamera. Pele sio naye. Siko yote kufa. Siko yote kufa. Siko mzoga atakufa kufi. Nini sasa na poyo sasa itoe? Ego babi otosinaki. Ego babi otosinaki. Babi otosinaki. Kama na kufa kama babi wanu. Siasia mama bangu. Siasia mama. Sikolo kwa koti hawa ngalo kwa profeta ndo pandango. Tuyo kani? Opita kama msafiri na kata na yasho. Opita kama msafiri na kata. Betela suma boko makai. Oyebi Zamba bien. Amen. Zamba kitoko tala mwa mwasi wana mama tekaye ya yeba kiteke mama tekaye. Mwana mwasi tezo simba te tezo tambola kana kacha loyenge via ba loyenge tutuzoka ba loyenge na sala na sia mvutima oyo mama na tekaye. Obi kibobola e ko salisa mutu baere. Yes. Mais mwana mwasi babi no trop c'est trop. Na kene ko luka mutu na Nzambe. Obi azite lifasi deni po alanda ngandingo zolanda nga. Amen. Era watu sabata maso na yebi papier kila tozala kana okuta nanga wapi.
Et on a une fois, tu coûtes un temps, tu pété, na yebi pété. Ok, nana yo péra, le bani ko na yebi nous arabo non. Lobi samedi. Na binga ensemble la dimanche. Samedi émission ensemble les direct. Lobi samedi na on la 8h na bandi koyamba, suka 12h. 14h na bandi kiti 16h. Na veni bongolo numéro 22 commune Kala. Wana bozomo na kiti sala makana bongolo 22 benga na ba numéro wana. Na bi comme on nga prophète papier qui la vase de le terrain. Amen. Longola esprit ya tembe. Ndima ke nzamba salaka. Amen. Yesu abandi ko ima babi tango bozotele na batémoignage ande ngona. Ba miracle ande ngona. Botele mela ngai prophète me botele mela nzambo atindi ngai. Yes. Pata lobi de bo conscience nzambe zo bundisama. Woka so bige to munta papier qui la. Tu mets makaba lukuta to lo ba boye. Po te dise kangama. Po te bato batima yo lo kan zo bundisanga. No, ozo bundisa every nzambe. Bukolo ya suka nzamba ko jijeyo. Amen. Yes. Po biso to le kapo milimo nzambe zela ya kokangola ba, milimo nzambe zela délivrer, milimo bani na ndako ko beta masolo kuto na yeba ta yote. Na sengi na yo fin de l'année yango, yaka to kuta na bongolo 20. Okokota ani asikana maladi wana te. Amen. Okokota ani asikana blocage wana te. Amen. Okokota ani asikana bondoki abotata bo mama jamais na kombo ya Jésus Christ de Nazareth. Amen. Yes. Na ndo kitakotanga kanga na verset 13. Verset 13 elobini. Tozotanga na Matthieu chapitre 11 verset 12 to komi na verset 13 elobini. Car tous les prophètes et la loi ont prophétisé jusqu'à Jean. Et si vous voulez comparaître, et celui qui est Élie devait venir, que celui qui a des oreilles entende. O asana Matthieu ko yoka sani. O pasana Matthieu ko boka sani. Jo makambo na Alexa on a télévision. Soki o comprendre que d'abord Nzambe yaka. Yes. Mais on comprend que d'abord ndoki na bino famille na bino ondi makabo Nzambe te etaliyo. Mais so ko comprendre que bon Nzambe ndezo salama. Na yebiso yaka pe ozo bon Nzambe na kombo Yesu Masia. Amen. Yesu alobi makambo yo no sala o. So ko benga ngande Eli. Yo. So ko benga Jean Baptiste. Yo. So ko mwana ngo so kezani. Yo. Webi mutu amesala ba vampire trop. So so mwana batu basala makambo ya solo. Ya me no wala ba wani. Yes. Mais biso do ke bon Nzambe zalaka. Na osena na rejite zo kandolo na amigo nde bazolanda. Ba ngande bazochela ka ba elima. Na trezo kandolo ni alo ba mingi te. Na tia ba témoignage. Pourquoi on sait ba témoignage? Pour nga za mutu moko te oye na télévision. Na lobi biloba loba et puis na suka nango na tika na tikika ne na ole te ba preuve. Ya bato bala menga lokola yo pe ba yi. Samedi a tongo a wezali samedi spécial. C'est que dimanche logo ezali. C'est dimanche qu'il te zate. Ezaka samedi. Amen. Na so benga yo fin de l'année on met le 31 décembre de la vie. Donc so mutu dimanche a oza papa. So ka dimanche ko mona ngate pe to kukuta na te. So ko limito kuta na yo oyeba ano so banda ngo ndenge nini? C'est yaka samedi. Déjà samedi pour ça dia awa dia samedi. Amen. 8h ti 12h na zo yamba. 12 14h30 16h ne type ça et biso no so tout. So ko lingo benga au singa adresse. Yoka numéro na zo pesa 082 421 230 16. Soit ba numéro na ekra wana 082 421 230 16. Nebi ke debo na kata télévision de bato bazolanda nebi ke moi sinanga mameli zengazela zolanda shikoyo elongo na bana famille mobimba. Ça responsable. Ba epite ke naza responsable mais tikala ke boke naza responsable. Pe nebi ke pam bazolanda shikoyo. Amen. Bana ya bongolo fende batu ebele bazolanda nga nabi komona nga prophète papier qui la vase de l'éternel même na ba voisin bazolanda ki bayi ki makamna zoloba oyo ezanga ba ba bika lobo kwanza ba mona siko na sengi reshi chilanga témoignage mususu na po na loba mingi te trésor kandol na amigo bo chana témoignage mususu po na lingi na zoloba na témoignage po na zona posa mama moko oyo a souffrir mingi na posa ndeko moko a souffrir pre mingi ce qui na aussi témoignage après na zo siko ya ba appel direct po na moni ba to ba papa na zo ya mosiko ya kanisa ngai ya kila temo na zana papier wana invitation wana ala kana kitu wana zo ba maloba musana ya zo lo banzambi yetu shinga après 2 mois nina yeko zazimu ya malo na banoye bakutu te ene na zana nzeni si na banotu ni sama peut-être ba miyo ba kanga peut-être yango nde aloka mingi na hôpital ba miome ba boy ba miome yango nezo sala zo lia makila la sa mwana ba zo lia makila
Sikoyo ngende ngai po mbala liboso boya ngai. Mbala liboso boya po bota kate. Na bota. Do aboya yo po bota kate. Wala mbala liboso. Mbanda nga beta nga o ya pena ko bala. Aye ko bota beta nga na famille ai. Mbale yo ko. Leto ka bwana nanga wana patia mmoja manje na ye awo. Nena banduko lana ka basenga banduko lana tio so samila pona biso. Si nande na yeko za loko kwa nzambe na zui zemi ya mwana oyo. Si 5 mwana zo yeba wana zana zemi. Zemi komi 5 mo zo yeba. Na zo yeba te. Sikoyo nena kayo hospital balobi o zana zemi. Ya solo. Ngai na zana zemi ya zana zemi. Na banonji bayanga pepe. Na zo kama me. Hotelma o peki les gens libala o fandi bataye mbeleni mabuza qu'est-ce que zo mona kendo zana o soki. Ata ndenge nini bazo kosa kaka mais zo kezaki réalité. Sikoyo nde abanika kokende kosambela na yose kosambela zaka na espoir na ye wana nzambe ya kosambela pe soki kala moni yo papa atika minzambela nga ola azola musaba bakufi awa poli nokuji kosalela nga pepe nazolela minzambe pango sanga mai na miso ngai na yaka na service ya prophète la kakuna osalenga deliverance wana tozala na service ya makila osalenga deliverance omesinga makila na ye toujours mututu tokei na yesemi papa na ina zana na zo baka posa kubota me pasi wana zo twanga makasi te na lina ke no kubota sambela nga ina ke no kubota lo salinga deliverance jour wana ona ndikisa kimwana na libu ya solo pelo kwa bela na mwana ningani sale pasi salinga ka wana donc pasa kubota mutu ka okende na eti na zina ya mutu kala ke imba na moko na hospital lelo to solo bato sindi mwana lelo kwa sababu bato nini bato bachaka te bazondi matiba msuba sana bapoma kubota babale kufa msuma bala ningekufa poma kubota zate watu suba ndi magate babio apa pekila wana ezalo kuta tu yoko bisaba muni te ngai na ndimeli nzambe na yo papa jour na bota mwana na tali benza poza na zala photo na yitino hospital na banone na mi nzambe na tamu de gize dele ti na makola papa prophète na zimwano na ebite na dane loko ya kotiko pesa ete na zo ebisa mi yaka toke ndomo na no nzambe wana yaka na koni makola ke o ba prophétiser kapo na yo ba prophétie da ozo prophétie solution maloba wana zo ni sana muloko na ye yo ya mbiango makamwa ne ko selema ndenge hapo na ko za preuve mwana ona esa kitu na television kite na sambela kipona ye azaki ko ba mwa elekaki azobota te na déclarer pas azupasa kobota ka boti ela boti mwana bali ye bozo mona ye abanda kina libala liboso ekufa po azobota te to betela yesu maboko makasi Alléluia. Wepi soko zondi manzambe zamba osala quelque chose na kati ya village Amen. na betelo lisolo ndeko mwasona mwana mwasi wana bochikola na mama wana lelo kwa simba mwana wana parce que alanda kinga ndingo zola na nganda yaki akota libala liboso azobota te mbanda bete na mbata bebe abi wana valer ti valer ya mwasi za akoti libala fa sani abota yozola nanga bando kota libala mbala peso valer te po osilisi mo one golia obota te na kiti za ndako de kona valer mwana masabino na luka prophète papekila ala ninga ka ndiko zola nanga ndemsa batu ko zola mundimi ya television te penza mundimi ya ko ya Amen. na sambeli pona ye ayeko soise zeme ko ko mema complication ko mina 11 mois zo botati esinga papa zemo sambela kina zo na zui zeme mais ndenge na zolo babwe mwana azo bouger na ebike dati mo leki 11 mois ça quelque chose bon mona na été prison quand so ka ngotela ma place wana na pteka lo boko boy zeme libo mwana bandi ko lingana na kati libo Amen. si place pasa ko bote mbala moko kokota kazi na tete defu boy ba aboti si place tala mwana wana botama bomona mwana ba semaine matama nyoso tu pona nini mama pesa kinga confiance Yes. bomona ndenge na oningisa mwana merci trésor kandol tala ndenge na wasambela kaka loloboko mwana bandiko ningana na kati ya dibo si place mwasa ke anyaka po ami wote la wana na bit bomele mbala moko set kokota kana porte sur Jeff boy bru aboti mwana na ye sans problème poani apesa nga confiance akonsidera kinga yo pena sana posa o pesa nga confiance samedi na tongo awa de 8h à 12h soko lingi batuma mono te yaka tokuta na biro na koyamba o na kati ya biro na bikombo na nga prophète papier qui la vase de le terrain visionnaire ya église d'évangélisation et prophétique armée céleste église ezwami na avenue Bongolo numéro 22 commune ya Kalam na lobi avenue Bongolo numéro 22 commune ya Kalam
tosambelaka mardi jeudi vendredi à partir ya 14h dimanche na ute, mais dimanche tokosambela te. Dimanche oyo tokosambela te, toza dimanche totiango na ndenge ya samedi. Nalobi yo tolandanga benganga dazo yamba. Allo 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 na yamba mutu moko awa po bazo benga. Allo aya ya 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 tango zo benganga. Allo allo soko zo benganga. En tout cas zala pena musika ya télévision na po ekozala pena malamu po tena yeba ko yamba yo na bien za direct kombo danga prophète papier kina le vase de l'éternel soki mama wana a témoigner pour apesa nga confiance na ngote la biso verset tangela biso verset 18 elobi nini pona continuer ko yeba appel et puis tango zo benganga zala musika ya télévision na yo tangana verset 18 elobi boye. Car Jean est venu. Tango Jean yaki, Jean-Baptiste est venu. Ne mangez ni, ne buvez ni. Alobi na yeboye. Tanga. Il disait, c'est un démon. Et le Fils de l'homme est venu, manger et buvez. Ils ont dit, c'est un mangeur et un buveur. Yoka, Bible solo bani, yoka loko Bible solo. Yesu azobeta solo bi tango Jean-Baptiste aye. Abazoli atazo melate alobi azandoki azamazisye. Mwana na moto pa aye. Ndenge nzamba pete pe révélation. Akolia azonia azomela balobi o azamatiri. Siko benzambe bokondima ngo ndenge mutu na mutu azana alliance o asala na nzambe. Ndenge nini bakutana na nzambe, ndenge nini basolola na nzambe. Amen. Yango nazoye bisoso landanga yakato kutana na avenue Bongolo numéro 22 commune à Kalam. Allô? Allô? Allô, papa. Oui, allô, bonsoir. Allô? Oh, n'habitez sur. Allô? Nazo Kaote, allô? Bonsoir, papa. Oui, bonsoir. Ruben Gap Kombonayo? Nazali, papa Christian, Navani Angalia. Olobi ozala papa Christian Vani Angalia, ma olingi zamba sani pona yo la batémoignage ozolanda badinga bazubenga. Papa Salanga Bamakam. Madame Nangai Zemi Elongwe déjà 3 fois. Zemi Elongwe 3 fois, yoka. Est-ce que Nagoso no mutu papa Christian ozolanda nga malamu? Papa. Yo ndenge ozawana soko olali na butu olotaka bandoto mingi ozokushe na tata mwasi na obisika bokola yo. Vraiment. C'est ça. Pona kozwa mwasi na yo wana, tata mwasi na yo wana alinga akutu mwasi wana te. Baswana kane mwasi ayetaka oke soko obala basi mtu me mwasi wana te. Eza bongo papa, eza bongo. Avazeme oyo elongwa oyo tikolongwa tata mwasi no ayaki wana asombelaki mwasi na yo. Nazomona asombelaki ye chasse à sukali. Ayeko pesa azui $10 apesa na maboko. Voilà. A partir ya wana mwasi no lali na butu aloti babeti nzete na mukongo. Na tongo abandi kolela libumu pasi ayeko stuka makile bimi na makolo akomi na hôpital zeme bimi. Eza bongo papa, eza bongo. Na sendi memelanga mwasi na yo wana tokutana na yo moko yaka tokutana na Bongolo 22 na komi na Kalama. Na kosunga yo et puis na ko orienter yo ba réalité. Ne place na confirmer ce ko malamu ke pona nini alingaka ete. Wana bozona na ba image oyo esalamaki na pointe noire. Mais si na watu wazona na wana pointe noire na kinaki na Brazzaville na pointe noire. Makambo esalamaki kuna salaki service à destruction de mauvais esprit. Wana batu batondi na kati ya sale pe batu babimi libanda ya sale. Batu balandaka nzoto te balandaka eloko nzamba te na kati ya prophète. Ya wana zeso samedi oyo ya tongo awa. Yo bongama deja yaka nazo yamba yo spécial na kati ya bureau. Kombo nanga prophète pape qui la vase de l'éternel. Nazo yamba de 8h à 12h, 14h à 16h na bandi kilt. Bongama yaka te kutana benga ngo senga adresse. Bato bazo témoigner parce que basenga ki adresse. Na ko preso prophétie na ko lobelo nyonso. Mais solution ezali ko ya tokutana. Yesu azoloba Jean-Baptiste aye. Alobi akoli ata komela te. Abandi ko sala ba miracle na ba sacrifice na ye. Yana basala nzambe mitusu wasala ka sacrifice te. So bazomona bato bazo témoigner boye, bato bazo témoigner munena nzambe eza bakisi, eza boye. Est-ce que yo to otakola na principe ya nzambe? Ba sacrifice on la sala ka yo sala kango. Makambo ngana lima na bonzambe yoko ko supporta ngote. Na minito da mutoli otondi fufu no mengana ndimira vanda nzala bana tongo chibutu na liete. Yes.
tant que tu as 5 heures de temps à prière pour la reluka kemili mo nzambe bika et tant que somo na biloko boye sala mayo sala meliote okomi koloba et ça bakisi et ça bobo non et pas nzambe muto to nzamba benga kai et na révélation pesa kai et ça na ba alliance ba sala kana nzambe Jean-Baptiste sala ki alliance na nzambe ya kolia te ya komerke na kati ya samba Yesu ayena alliance mususu mutu na mutanga ndenge nzamba pesa kai makoki lo lenge ni na ko kamtambola ne pa ba da ko se manifester na kati ya mutu wana ndengo mona kanga nzamba so se manifester na kati na nga na izama ba alliance ko sala na nzambe ndela so biso ma papa yakatukutana o eza fin de l'année mtape kisote yakatukutana oye ba réalité pour cause de souffrir pour et puis ngana zateka sur la personne profession tika la bongo oji prophétie na ki kotaki pemba la mama amen ah trésor kando na ko sana nga awa na Christian Ndongi amigo ba simbi ba témoignage wana bazotinde la batu ba mona ngona ndako o eza fin de l'année na yako sala émission spéciale o na posa mama o elimbi papa o elimbi boko tani asikaboe te il faut qu'on ait un changement amen bote la témoignage mususu pote zonga lisusu merci na sengi na resi bote la témoignage. Ok. Ma fille avait quitté la maison sans savoir là où elle était. Et c'est le commandant de la police qui m'a donné le numéro de papa prophète papier qui est là. Et je suis allé là-bas et le prophète a prié. L'enfant a dû rentrer. Maintenant, elle est ici. D'ailleurs, la preuve, elle est là. Elle est préparée. Sauf le papa prophète. Papa est là. En tout cas, à Kali Peli, il faut la biso. Donc, pour la biso. Maman n'a pas besoin de béquille. Quand elle a prié, donc ndenga sa wana za makasa na prière saka ndenga yebisa biso bota la nzoto te bota mama bana utambola na beki kaka ba prière kuna mama atira beki akoma utambola malamu na kaka na kati église ya Armée Céleste et papa prophète ya infirmité na makolo akoma na beki kaka kuna na église ya papa prophète atika beki akoma utambola sans beki soki pe aya bomona epasi na zaka na ya mais azali kobalanga te ntango nakepe kuna mpe kaka na baservice na baprière ya papa prophète mbala moko mobali aye kobala ngai utilisement année passée année oyo na juin oyo ya nsima nde aye kolakisa ngai alliance tona bakili kaka na baservice na ye na baprière na ye nzambe mpe azosunga na nzambe ya papa prophète ezosunga. Ah, tu beta noise maboko makasi. Webi makamu na elo ba awa, susi na ngeza, ndeba to wana ba témoigner. Yo pe ya ko témoigner. Susi na ngaka yango wana. Na leka ka tevite pona ko leka bo na wale ka pona nini? Ndenge ba to wana ba bénéficier grâce. Yo pe ya ko bénéficier grâce. Ate osambela kana bisote. Yaka na oyamona biro? Osi makamu na yo, otemone mnene nzambe. Posoko ya mi Yesu, fo Yesu pa mu muni sana kacha finana. Hein? Pam, omoni makamu na solo ba batu ba solo ndanga boye makamu na solo. Na vie ndima nzambe. Na vie croire na basali nzambe. Yesu lobi soko zo croire na bonzambe. Bonzambe pe ko croire na yo e ko peso solution. Amen. Na lobi yaka tokuta na avenue bongolo numéro 20. Ba numéro na nga téléphone ya mwana. Ba musu ba mona na TV te na pesa bango na monoko. 082 81 230 16 na bi 082 81 230 16 kombo na nga prophète papier qui la vase le terrain maman wana do témoigner abai na âge ya 52 ans yoka baba ezala kindengeni ayaki mwana bungi 6 mois mona na kati ayeko lukanga papa na lingina yeba mwana nga na pese prophétie et puis après prophétie pour mon solution dans quelques jours ozomona changement maman mbala moko pa mwana monani après mwana komona na bise mwana ta monani mama na yo akotambola po mama na yaki na babeki na sameli mama na bwaki beki tolo mwana mama na bisie mobala ko uta pota zo ko bala yo mobala uti France aya bali bomoni na sali mariage na kanyi mariage malo prophète ya sona zala bongo asakolelio après ko pesa prophétie réalité pe et monani nde biloko bakopona ti Jean Baptiste te nde biloko bakopona ti Jésus Christ de Nazareth te parce que soko oza mokitani ya Jésus Christ de Nazareth il faut bilembo pe elanda nde nazoyebisa yo samedi awa yaka tokutana na bongolo bende tala mwana mbali wana ndenge esprit ya mari de ezokanga ezotika to tuna ye wana bozomona manifestation ya esprit ya mari de nuit wana na délivrance ezalaki na pointe noire
etikali ezolanda na lobi yaka tokutana na avenue Bongolo numéro 22 commune Kalam. Kombo nanga prophète papi Ekila vase de l'Éternel. Visionnaire église d'évangélisation et prophétique armée céleste. Samedi, na ambado appelle moka. Allô? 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 Oui, allô, bonsoir. Loba makasi pour les autres manasé makasi. Allô? Aïe aïe, akatata ko benga zela pena musika ya télévision na yo, na bi kombo nanga prophète papi Ekila vase de l'Éternel. Yaka to kutana na avenue Bongolo numéro 22 commune Kalam. Mama témoigné ayaki na mawa, metango to kutani azongi de sengo. Na sengi na resiba tela ngana no ba délivrance salamaka tango na sala ka déclaration. Tango ba délivrance tezoleka ba pele so kota ne ba pele ba duko kota tellement ebele, tezo kando na ngo tela ngana ba délivrance ba mona ke puissance ya maloba ezala ka ndenge ni. Mutu azana nzambe ezala ka ndenge ni. Mutu azana nzambe soka lobi ha il faut salam. Amen. Soka lobi il faut salam. Na lingina loba ina kata vida yo. Amen. Chaque année ozoni ngo bandane ya sika. Il faut bandana ngona ba maloba ba prophète. Ba prophète o ya solo. Yes. O ke soka lobi likambo peko kisabe. Amen. Kombo nanga papi Ekila na bengo na Bongolo 22. Samedi spécial. Tango zo benga nga senga nga adresse yaka. Etulu kwa batu wana ba yaka nde bazomona bozambe. Ngana lingaka na tepite na tema kelele epi batu bazongi pamba. Ndenge na l'équipe na biso samedi yaka na 8h nazo yamba spécial. Samedi ka ya tongo. Ka ya tongo awa yaka nazo yamba spécial. Lundi tozana veiller le 31 décembre veiller zali. Amen. Le 31 décembre tozana veiller na avenue Bongolo numéro 22 commune Kalam. Na ngito la namba de défense poto ko mako chiter pour ba continuer ko benga biso. Merci. Mauvais esprit. Tango ko touché yo. Écoute. Chaka binangai. Chaka. Tango ko ko. Yomoko chukolanda ba wana ba déclaration muto nzamba pakoli alata kabilo kwa sika. Allô? Allô? Oui, allô? Allô, papa, bonsoir. Ah, mbote mama. Ozolanda ngana ba émission na osala shiko olingi zamba sani pona yo. Papa nde nazana zobanga. Ozobanga ni? Nazobanga mwana bato abungi papa, mwana mobali nanga bungi. Nayebi te na koloba ndenge. Non, kobanga eloko te. Mwana abungi te. Mobali na yo, mbanda na yo oyo mobala bengana. Atindaki bato baya kozwa mwana wana. Nde na ole babu abungi te. Asali bongo po kita mbali na ko yaba bengana yo. Azali abungi te. Oyo kinga yoka pono ndima, yoka pono ndima. Pondi mana soke mbanda nonde mta azwi mwana wana. Omoni na 12h ya lelo, 12h ya lelo. Ezana mwana mbali ba kotela lupango ayeko senga maya komela.
Yewana elongine no kangaki yewana ne mutu batindaka koyiba mwana wana. Mwana abungite. Okay, mwana abungite. Zamba pambola yo. Nabi continue kobenga ngalo bina za direct. Kombo na nga prophète papier qui la vase de l'éternel. Bato bazolanda parce que bayati. Benga ngana ba numero zo mona wana na television. Senga nga adresse yakato kutana. Na binenga nazolo ba hawa. Yesu merci pona ko kangola ba via. Tala nga ba deliver salama. Parce que bayaki. Olingo kota ne wana ane asika na mari de lui, na femme de lui, na blocage, na kufa, okokota pe ane. Yes. Mais basi ba préparer lo liwa, ba préparer lo accident, ba préparer lo makama mabe. Ngana yebiso yakatale ngalo mbali nenge ba esprit zo se manifester ko tika joto na ye. Parce que yaki papa ko na tali na ngate me landa bo nzamwe na kati na. Amen. Na zo senga yo yakato kutana. Samedi na zo yamba privé na kati ya bureau de 8h. À 13h. Et à 12h, il y a déjà à les 30 minutes dans la prière. Yes. Dimanche, la mission de même samedi. Yes. Samedi, on va de 8h à 12h, il y a un bureau. Il y a un comme ça, combo. Tant que vous avez un bikina kaye. Madame Noé, il y a un combo. Na otangelo liste ya batu batele melaka vina yo. Na batu baloka yo. Et puis na bamida ma sailo. Puis na oye biso ba musu ko banda. O la sala tango semaine cho le ka batu musu ba bandi ko lela. Na otangelo ba komba bi papa makambo ngo ndiko to fanda ka place moko. Parce que po nzamba zali. Susi na ngezali. Okota ni o. Oye nzamba okota no ani alobi nini. Ba projet ni bando olobi bando baleka suna décembre te. Ba ko molela ba janvier, ba ko molela ba février, ba ko molela ba mars, ba préparer le oni. Voilà la tiro lengi loko okokima bondoke kanga vina yote. Na lobi tokuta na samedi na tongo awa. Nazo yamba rendez-vous spécial. Après 8h, 12h, 14h30 na bandi kilt. Na tika na 5 minutes. So ki boko tela ngata témoignage moko ya 3 minutes. Oyo ya mwana mwashi ba tomba o abikaki na ba rein. Et c'est témoignage ne go raté. Na o myo meli mwaki. Na niki ba témoignage ba responsable wana po ya ngonde ba bonzambe bengo senga adresse. Ba tuana ba témoignage po ba yaki. Na leki na tepete po na ko yamba boye. Na leki po na benga mama o alembi o azomona na ndaku na ye. Na leki po na ko yamba mama moko papa moko alembi vi wana. Alubi na ko tani o kana ba problème oyo. Na ko tani asikaka na maladi oyo. Na ko ta kete o kota na ngote. Yes. Na lobi o kota na ngote na kombo a Jésus. Na lobi o kota na bondoki wante na kombo a Jésus. Amen. Pesa la confiance. Batu wana tu omoni ba obika pote ba pesa kinga confiance. Yes. Ba wike nzamba tindi mutu na ye. Na njela mutu na ye wana to ko kangola. Amen. Dola na mama wana poto ko makoshite na suka. Mais ce qui m'avait poussé de voir le prophète papier qu'il a, c'était au fait que j'avais quelque chose dans mon ventre qui marchait dans mon ventre. C'est comme s'il y avait un enfant dans mon ventre. Et ça montait jusqu'au cou et ça faisait le bruit. Les choses là qui me marchaient dans mon ventre. Alors j'essayais un peu de voir tant de médecins et ça n'allait pas. Et j'avais vite compris, c'était une maladie purement simple spirituelle. C'est alors quand je suivais le prophète papier qu'il a de temps à autre à la télé, c'est alors que je suis allée lui voir. Bon, au fait, moi j'ai prié quelque part. Au fait, j'avais une maladie qui me dérangeait et tout. Je pris les soins, ça n'allait pas. Au fait, je regardais le prophète papier qu'il a à la télé. Alors, je me suis rendue lui voir par rapport à la maladie qui me dérangeait. Au fait, je me suis rendue à son église qui est à Bongolo 22. Nous sommes venus avec le prophète papier qu'il a. Je lui ai expliqué ce qui me dérangeait. Alors, je suis allée une fois à l'hôpital voir mon médecin. L'hôpital toujours ici à Kinshasa? Oui, c'est toujours ici à Kinshasa. C'est sur 14e rue industrielle. Je suis allée voir mon médecin et mon médecin puis, va me prescrire les examens. Il va me faire aussi l'échographie. C'est alors qu'il va trouver que j'avais le myome. Alors, juste quand j'ai sorti chez mon docteur, subitement mon prophète m'avait appelé ce même jour-là et je lui ai dit que non papa, on m'a dit que je dois être intervenu dans 3 jours. Et mon père spirituel, le prophète papier qu'il a, m'a demandé que je puisse passer un peu chez lui à la maison,
pour lui expliquer et lui montrer les examens de l'hôpital. Et quand on s'était vu avec le prophète Papier Kila, il m'a dit que non, mon Dieu ne me convainc pas que tu sois intervenu. C'est alors qu'il m'a demandé que je puisse, il m'avait donné une semaine de passer nuit à l'église. En fait, je passais pendant une semaine la nuit à l'église et le prophète Papier Kila passait de temps en temps le petit matin pour prier pour moi. Il a prié pour moi, il m'a donné l'huile que j'avais oint dans le ventre et il m'a demandé que je puisse rentrer à l'hôpital. Je suis allée voir une fois de plus mon médecin. Il m'a prescrit encore l'échographie. C'est alors qu'il verra qu'il n'y avait plus rien avec moi. Voilà, donc comme il a souka émission, orika ke émission TV za minute. Maintenant bi ke après ba marambo na sombe espace à TV a kubana euro ti 0 r. Na sina bi sunu bona la kibino na sombe espace so suka to sika ba fete. Na somba banda awa ti 1 r ngana ngai. Banda ka euro moni na banda ke émission. Na banda bana 21 r ti 0 r ngana ngai. Boza la kimia elongona omona nga papier konzo na bi ke to kosolola pona espace yo. Yes. Somba espace au capona milimu nzambe bika mais nazana posa na yoso landanga yaka deja to kutana au bongo lo vende à partir ya 8h na yoso samedi deja na tongo na komi na suka mama na témoigner ni angana ke l'hôpital ba opérer na mio na bengi na samedi pona ye ba mio makindoke longwe bomoni ala kisa mikanda po ngana sana ba bonzambe na ba prêtre pesa na confiance kulana biloba ba tuti même la période Yesu biloba le bezalaki. Yesu dit même la période de Jean-Baptiste biloba le bezalaki. La période de biloba le bezalaki. Donc ce qui biloba le bezalaka na série wana, c'est que le lewo za kutu yakoleka. Ben na ba numéro wana, o senga nga adresse. Batu wana ba témoigner parce que ba yaki. Na ko yamba na bureau privé. Olingi ba bambo na ote yaka. Oza problème akobota, ya musala, ya santé, ya nyonso. Na lobi yaka to kutana na bongolo vende commune ya Kalam. Yosa na yita ko benga ngate yoka so adresse avenue Bongolo numéro 22 commune à Kalam. Prince ya Bongolo c'est bonga ekoma kitoko ekoma bien ndom tozolandi ngai na lingo zo ma tiali kola télévision ozobela Simba TV na sambela pona yo. Jambe na lona na kombo a Jésus Christ de Nazareth otinda kili lo bapelo lo bikisaki. Na sambeli pona mutu na so alandi émission banane bandeli pe na suka msa ko tsango na katikati. Pambola fina pe fongola nyonso ya ye soka zalaki maladi abika au nom de Jésus Christ de Nazareth. Na libéré miracle ko tana kata mai wata wa komela yango abika bikamwa abika changement au nom de Jésus. Jambe pambola mamo azui volontaire ko benganga o pazala yitete pese makasi ya transport to kuta na samedi da tongo awa atatu la monene na yo ndenga landi ba témoignage yepa ya ko témoigner ko leka baninga na komba Jésus Christ de Nazareth tolobi amen. Na sambeli zambe alola kimia no kota na kati ya mboka Congo partout tozali loboko na ngweza la nango au nom de Jésus tolobi amen. Merci na pesi mbote na mama Elise Ngazeli ala ndinge longona libote mama na kati ya ndaku bana nyoso bongolo vende dimanche to ko sambela te samedi nde tozo sambela kiti la biso ya dimanche to mimengo samedi to bandi 8h na bandi ko yamba 12h to kati 14h30 to bandi kiti to 16h na bongolo vende benga na ba numero wana oyo ozomona na écran eza ba numero na ngai zo adresse o nazo pesa avenue Bongolo numéro 22 commune à Kalam le 31 décembre tozana veillé le 31 décembre veillé zo banda 20h ibandi. Merci na baosi bolandinga bana Bongolo 22. Merci na Christian Dongi amigo mon évangéliste Jidase bana yosi bolandinga ba Joël Tutu bana Bongolo 22 nazo c'est la bino trésor Kandol omona ngai bisika zali papi ekonzo ndeko nanga kamse nzamba sala bien misano ke lesu liboso musique matasu na bike to sema kamoto ko bongisa programme na biso ko zala pena moto ekopela nzamba lola zala bino pame na ndingo landinga nzamba lola pambo la bino isiko zali lala na loboko nzambe na kombo Jésus Christ to kutani samedi na weekend continue ko benga après mission na yambo na kimia o senga adresse ciao.